Premier na ebele tokota na sujet ya péché. Mokili soki ekufaki, ezali masumu. Yango tozongelaka kaka avant kokende kozonga po ete mateya ezalaka lipamboli. Moni na ka ntango mpe akanisaka kaka bato bakotaka malade, kobiope bamalade esili akota. Mpona nini? Avant tout, moto azala belekanisaka Seigneur, reconnaissance de péché na kati ya masumu ezali mpasi na bato. Jour wana Nzambe ebisaka makambo mwa ndambo, bato na esalaka mpasi. Eza na bato batambolaka, azali na basi misato, bato basi me yo oyebi oza na mwasi moko na kati. Eza na bato batambolaka, baza na mibali misato, mibali minei, ye oyebi aza na mobali moko. Na pose question, elakisi nini? Mutu ki aza na mwasi moko, tozomona me nsima na seke baselakisi nini? Oyebi te. Mutu nyonso basi alekela baza basi, baalliance basala na bana basi bakutana, baalliance wana ekangana. Baalliance basala na bana ebali bakutana, baalliance wana ekangana. Eza na bato bazosubir baproblème po baalliance osala, osengeli okolibisi te. Baalliance okoti, osengeli yango kolibisi te. Mais Davine akoma compliqué, oyebaka te problème nini kati na ngai, kati na mwasi wana. Eza mpe na bato koboma mabala. Oke kobala mobali, mobali osili kosatino te, mobali osatino te, kosala eloko moko te, mais affection mobali na yo ezoleka te. Mpona nini? Oza na mobali mosusu, oza na mobali mosusu. Okela mwasi osimba te po oza na basi mosusu. Biloko oyo bamabala ebele ekufi, basi ebele baza bavictime. Oyebaka te osalaka nini, mobali alingaka te. Oyebaka te osali, mwasi alingaka te. Mais molimo eza déjà fort, esengeli baalliance wana ekataka. Mutu ntango akompana, po ntango okompana Nzambe, esengeli mutu apasse na confusion de péché. Nzambe elebisaka ndenge na ntango Nzambe elebisaka, eza alliance kokata, ezali alliance kokata. Eza na baparole mosusu mpe toloba na bana basi: mama nga nde tosa boyo na kotiko te. Soki Abraham aloba mona mama nde nasali boyo na kotiko te, baparole na nzoka nde alobi mwasi wana okobala mpe ete otiki boye. Soki oza nango, eza baalliance kosala nga Bible te, eza mpe koyebisa ngo bato basala te délivrance, seke basenga bolibisa ndekare place. Ofacilité kolongola nzembo, ozokolongo likambo ya pamba. Jacob epanaka apesaka mpona peso mwana wana, eza alliance libota na mwana peso, mpona alobaki koko na yo asekaka na libota oyo, esengeli tozwa mwana kokangola libota. Maintenant yo nde bakote me motema moto okele nzela kozwa zelo zelo, ozwi mwana, mwana mpe aye. Mete mwana ntango aye kokoma, azembe kosimba te, ngai no ekosimba te. Zembo felona ngai nazotanga zembo no okule zembo no mwana ye ndenge azala leader ya nzoko nde oza wana, aza pointela kati ya libota na yo. Esengeli obota mwana kosuka mwana po obomi ye, okomela problème epesaka te. Tomona kaka boye boye kaka, oke na église, oke boye anana naye kosambela, nga fina ngai so comprendre ngai esimbaka su te. Maintenant todesanda nyonso na desimba, okomi na bakomi nsima su te po ete leader oboma ye, leader olongo na ye. Péché grave, péché grave. Na Israele ezalaki soki oyebi mwasi akoyi mwasi na akomi mwasi na tozotambola na 2025, makila mpe kolongola bazemi ezolanda esi baselaka yango. Me ndoki liboso ezali, est-ce omituni? Est-ce omutuni? Libala nzela ezalaka te, kokóma na nzela na ligo ezalaka te. Libala po alliance kuna na leta ezalaki, motu fo akende kotuna papa kota kosa kobala, nakomi na kokosa kobala, okomi na kosa kobala, totuna Nzambe. Nzambe koloba nini? Mwana mwasi senga okutana nzela, tala mobali nakutani ko. Papa asengi na ngai epa na Nzambe. Mais lelo tokomaki kopesa rapport na pasteur bokomaki mwasi ya ngai kala, mais ntango amour ko mosika après kopesa rapport ntango ozeli na libulu après pasteur oyo atiaki corps na makambo eza te. Ntango otiaka corps na makambo avant ke bato wana koyebisa Nzambe aza na petuna prophète ake kotuna aka ekekota na problème ya moto mosusu, mais ta pays na ekomi na problème. Mais ntango kotuna Nzambe problème kwa nini, Nzambe ebisekende kotuna nani ebiseka asala relation na motu ma est ce que mwasi kono kotunaki Nzambe aza mosika. Monde epilisa wana eza monde mpe bademo mingi babebisi bamabota na bango, mingi bakomi na baproblème fictive. Mwasi akutelaki na yo sirene, mobali akutelaki yo, mais ezalaki na mission babotolo bayibe bamabota. Lelo bamabota okenda problème eza kaka Nzambe esalisa apesa bana ntango oyo osala kotuna. Davidi aza koreconnaitre péché na oyo abotamaki nango oyo asala psaume 51. Davidi azokolela, Davidi azosenga Nzambe limbisanga yango. Na vie ya motu esengeli kosengaka bolimbisi nyonso ntango. Mon frère, moko te abotamaka ndoki, moko te abota na masumu nyonso. Bapesa kopesa baviyaki yo bakoti ko mabe oyo bakoutilize oyo bana kosalaka yo. Ntango batali mwana leto ndenge ezali, bazwi bapesi yo to po bana kosala po okota na mabe, mais okomomona ngo normal. Boya mabe po ete mabe ekokubela kipauvreté, mabe ekokubela problème. Psaume 52, David. O Nzambe, yo ozali motema boti, yokela nga mawa. Yo ozali motema mawa, longola masumu na ngai. Sukola ngai mpenza mobimba, mabe na ngai elongwa. Komisa motema pembe, masumu na ngai esila. Amen. Solo nandimi ete nasali mabe. Amen. Nazokokanisa masumu na ngai ntango nyonso. Nakanisaka masumu na ngai ntango nyonso. Naresonaka, David akanisaka. Esika okanisaka masumu na yo, c'est normal okola masumu. Ese okanisaka, ye alobi nakanisaka masumu na ngai ntango nyonso. Eske okanisaka? Mon frère, kosepaka na masumu te, faut koregretaka na masumu. Moto aregretaka na masumu, ye te abongwana, mais moto asepelaka na masumu akobongwana te. Mpe likambo soki osepela yango ekoumela katelo mpe ekolongwaka te. Mais soki ozoregrete, Nzambe nini etindaka likambo? Nzambe nini ete likambo un jour likambo okosali okotika yango? Mpona nini? Eza Bible elobi bato mosusu bakwesamaka na quelques minutes, okani te po ete mipepelaki okoso na baproblème. Nzambe ndenge nasi likambo, Nzambe likambo apesaka, Nzambe limbisaka, limbisaka. Mon frère, komona te mokili ekosuka bongo, no. Bible elobi 144 000 bakota bileko oyo bakota na Rome se sans condition, 144 000 monde mobimba. Mais na nsima toye komona bato oyo basalaki bolamu mingi. Eske tozoperdre na 144? Eske bolamu nini tosalaka oyo ekokoma biso na Rome? C'est problème. Ntango tosalaka masumu mpe towelaka mpo kosala bolamu mpe mingi, mpo bolamu esalaka nini? Ebanda kofinaka bamasumu, po ebanda kofinaka masumu. Jour oyebisa Jacob, soki natali, soki kolanda baprincipe sino moko te akota na bamisa, même Moïse, même le prophète moko te azalaki mosusu. Apose question Moïse ntango azalaki nini? Moïse ntango asengaki bana na libanga, nani atindaki? Mais baprofete eza makambo mosusu basalaka, natindaka bango, mais eza makambo mosusu basalaka mpe natindaka bango. Moto akangaki mbula, nani atindaki? Natiaki accord nga natelemaka na monoko ya baprofete, mais napondelaka bango mpe lisusu. Mais eloko na favorisaka na baprofete, nalingaka te moto asaka na profete e ndenge asengeli bato moto, c'est normal. Moise, ndenge bato bakufaki na moto mpe c'est normal, mais ndenge asengeli bokoke mbula ekanga. Likambo nyonso kosala, raisonner, est-ce que eza malamu mpe ezali mabe. Ndoki akende na Royaume du ciel. Moto aza na ndoki te mpe ake Royaume du ciel te. Ndoki omonaka bamosusu baza bandoki, basalaka bolamu makasi, mais apati ya bolamu na Nzambe asali nini? Akopesa nzela abika. Mais moto mosusu oyebi haine aleki ndoki. Moto aza na haine, molimo ya deception, haine omonaka moto aza na haine aleki ndoki. Ezalaka te kolo mpona kosilisa. Moto aza na haine, mosala na ye kosilisaka population, mosala de destruction place bato bazali. Même soki oza na mwasi aza na haine, mobali aza na haine, ndako ezalaki kaka kimia te. Haine omonaka eleki mabe na ndoki. Eza na masumu mosusu tosalaka eleki mabe plus que ndoki. Eza na bandoki mosusu asala makambo na calcul, eyoki place aza limite. Masumu ezali ebele. Kozanga kosambela, omonaka obono kosambela eza péché grave, po ete Nzambe alobi na kai fo kopesaka Nzambe lokumu ntongo poko, mais yo kosambela mpo olala problème. Mabonza oyo ozwi eza yo moko. Malachi 3 alobi nde verset 8 na be ndenge boboyi kotosa mpe misala bino esali nini? Vino esimbaka te. Vino esiko ngai naumelaka te na likambo eza bien. Est-ce ntango ozwaka orespecta badroit na Nzambe? Orespecta badroit na Nzambe. Zalaka habitude ya confusion, zalaka habitude ya reconnaissance de péché oyo osalaka. Kanisa David azalaki na reconnaissance, Psaume 51, ya kokanisaka masumu na ye, ya kokanisa nyonso asala. Moko te azalaka masumu, ekanisaka mpe masumu oyo osalaka. Un jour Nzambe abimiso place, Nzambe alongola posa na likambo. Mon frère, eza likambo osalaka, posa likambo wana mpe elongwa ezosuluka posa posa na susi nango elongwa kati na yo. Kozala moko mosusu te po ete okumure na lifelo. Kolandaka habitude ya motu te. Jérémie 10 verset combien? Habitude ya kolanda. Jérémie 10, kolanda makambo ya mutu asali. Est-ce que yo oza Israélite? Est-ce que likambo wana etali? Est-ce que likambo wana etali? Jérémie 10 verset 2: bolanda bizala ya bikolo mosusu te. Alléluia. Amen. Bolanda bizaleli ya bato mosusu, bikolo mosusu. Lelo lati pantalon, est-ce pantalon eza nature ya biso ya komona? Est-ce oyoka mwasi olata pantalon eza péché? 4 mois combien? Est-ce boyebaka eza kokomama kolata bilamba elatela ya mobali te? Est-ce boyebaka paki ya kesombela mwasi mwa coupe mokuse boye, paki panse mwasi mwa coupe mokuse, mwasi libala ye moko bana sombe yango na ntango baloki mwasi na bato libanda mpe yo moko otekaka mwasi, esengi oprote nzoto mwasi na yo. Deutéronome 22 verset 7: mwasi akoki kolata bilamba ya mibali te, mpe mobali akoki kolata bilamba ya basi te. Mwasi akoki kolata elatela ya mobali te, mwasi akolata elati na mobali te. Se omona mobali alata jupe, nete bakisi soki olata jupe na ndako oye mama, nete soki osople jupe. Kolata elateli ya mobali te eza masumu. Lelo mwasi atie basi tomoneti mwa coupe mokuse, mwanini mokuse. Même ntango Adamu basumukaki, c'est pas ça, babombaki banzoto, balataki ndenge moko te. Adamu eloko abomba kaka loketo wana babombaki kaka, mais mwasi aprotège koto, atie so makasi susu na mabele. Dès le départ, Eve abombaki na mabe na ye. Ozo kobombaka to libanda eza péché grave. Nzoto moto esengeli ebomba. Nzoto ya moto esengeli ebonga. Masumu ebele détruire biso lelo mpo pauvreté ekotela biso, tozo sortir te mpo na elali ya bacomportement oyo tozo vivre. Likambo moni olandi, eske yo oza moto ekolo Israel eza moto osambelaka? Yango olobi ya kolanda bikolo bato mosusu, yo oza moto osambelaka, me ndenge ozolanda elati na bapaye, ndenge ozolanda elati na bapaye, po te paye eyebi te kozolanda bongo, me yo oyebi ozoampie moto wana ayebi te. Oyebi ozosala conscience osaleka oyo nasala eza mabe, me okozosala nateyaka bino. Nzambe ntango abomi premier, bango nyonso bazalaki bandoki te. Kokosa batela eza ndoki te, non ene ya kokombola lifelo. Kofinga ofingaka, Matie 5 22, tanga komona kofingaka ofingaka kokumbola mpona lifelo. Kutu kofinga loba ezala pengisa lifelo. Kofinga bomonaka simple, surtout bamama, kofinga bofingaka bibiso lifelo. Alobi bien, moto alobi liboma justice, mais moto alobi fu, moto wana aleka leleke wapi na? Mais eza facile. Boyebi moto afinga liboso na nani? Afingaki liboso? Boyebi moto afinga liboso na komisi? Me nga naza moto molimo, nga Bible te, me nga nazwa boza eza na kati ya bwate. Moto afingaka liboso, mama maserve, mwasi afingaki liboso. Yango mpe monaka basi bazalaka nature mpe ya me alobi. Matthieu 5 verset 2: Ngai nalobi na bino, moto oyo nyonso ayoki ndeko na ekanda, basambise na bazozi. Oyo alobi na ndeko na ye: "Oza zoba", basambisa likita monene ya banganga Nzambe. Mpe oyo alobi na ndeko na ye: "Yo ozali na liboma", ebongi batinda ye na lifelo. Amen. Bamama, boyoki ape biso moko tokoti tomodire bana na biso. Ozebisa mwana okozala motu te, ozebisa mwana koza na mwana oyo boti yo moko mabosani ke mokili esalama na parole. Apesa fara bana bako bafwa yo kokoluka nani ndoki, me oyo ozo kobimisa yo moko na monoko na yo, oyo ozo koloba kati na monoko na yo. Ntango ozoloba Nzambe aza penepene, Satan mpe alobi akoloba noki te, po ete Yawe aza likolo, yo oza na ndeni. Maloba no ekobebisa nzoto na yo, Ecclesiastes 5. Ndeni maloba no ekobebisa nzoto na yo. Ndenge nini okomilukila problème yo moko na libota na yo, mpe libota ekomi na problème oyo maloba ezobima na kati ya monoko na yo? Fo omiyeba. Kozanga komiyeba, kose détruire biso moko, tozo komiboma biso moko, tozo mais lobi lobi tokomi na problème. Vie oyo tokutani nayebaki yango te, vie oyo nakoma ye yango te. Est-ce que vérifie ezanga kokola na yo nyoko nyonso osala? Est-ce que zonga kala nsima ota ndenge okoli, zwa ntango okanisa Nzambe aza fasite ya kolimbisa yo, Nzambe aza na fasite ya kozongisa motema kati. Me zwa ntango okanisa, osongela olembike Nzambe limbisa, kokende na Kristo na kosambela, me zala ta ya reconnaissance de péché oyo osala. Natambolaki malamu te, natambolaki ntoko te, nakosaki badivision, nabomaki, nasalaki boye, nalongolaki baza. Zala ntango kanisa Nzambe alimbisa. Soki osengi bolimbisi te, bakokufa zumuna mpe okelife. Nzambe alimbisa, Nzambe alimbisaka oyo nyonso nasala, Nzambe alimbisaka oyo nyonso natambola. Biso mesana David aza reconnaître péché na ye, David aza reconnaître masumu na ye. Soki eshoki yo place ozwami, oyebi ndenge otambolaki. Oza na basi boni mibali boni bazali boni longola kofinga teya malgré de reconnaissance de péché n eza na péché mosusu okutanga, mais eza na péché mosusu okosala lope kofuso place ozali, mais kozongela susu te. 2 minutes de silence. Amen. Masumu nasalaki, Nkolo limbisa nga. Nkolo na masumu nasalaki, Nkolo limbisa nga. Nkolo limbisa nga. Oh, Nkolo Yesu, epai nakei, Yawe molimbisa nga. Masumu na nga, seli. 2 minutes de silence na se ya motema. Alingi nakokusa kozalaka na se ya motema, nosenga Nzambe akokontrola na se ya motema. Motu place ozali, 2 minutes de silence, sala confession na péché. Nzambe, limbisanga na oyo nasala. Yo moko oyo osala na se ya motema na yo, angelo ya confession aza kati na yo. Nzambe, angelo akokusa kita, asala moko, ayokela moko na moko, ata likambo moko na moko. Confession osengamaka te esika présence na yo, présence na yo, présence na yo. Moko na moko asenga bolimbisi. Nzambe, limbisanga oyo nasala. Nzambe, limbisa nyonso natambolaka nango, naboma, nasala boye, nalongola bazembo ema, nalekela babale misato, mitu mitano, nalekela basi mitano, misato. Nzambe, limbisa nyonso nasala, limbisa nyonso natambolaka nango, limbisanga papa na baparole na nga. Naloba mabe ebele, nasala kundoki, nasala bamabe ebele oyo oboyaka, nafingaka. Papa, limbisa ene kati na ngai, limbisa ngai, limbisa ngai, naza moto ya masumu. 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 Yango na kosenga oyo nayebi na oyo nayebi te. Papa, limbisa nga, limbisa nga, po te Nzambe ya kombo lisusu mabe. Merci papa. Oyoki kosenga mokolo moko kati esika, oyoki kosenga kati esika. Yoka mawa moko na moko, yoka mawa, olimbisa, limbisa, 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 limbisa papa, limbisa biso. Bandeko na biso ebele baza kati na bakaka, bamaladi, bakosakana na bango. Limbisa, limbisa, limbisa. Tojelika makilo somoke na kikulusu esomola biso ndenge ozosomola biso kupenza biso bana Kongo leso. Bofandi papa ndenge na présence ya témoin po ete lisumu esali nini. Tokani bofisile mpe tosuki, tokoti na makambo pays.